Bandeko, grosse molir a zongi Kinshasa. Eloko na kamwe, nzoka basolo laka na Karine Mokonzi la baronne. Très, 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 très bien. Na Karine Mokonzi, très, très bien. Maman na Arieta. Hein, ah bon, au sol laka na bino. Papa, Evi Kikuli. Na pesi Joël Show. Na pesi yo pe ba mouti. Na Joël Show pe bosola. Mais na tengi kame. Oh, Josh Kavulu, papa Zahir. Na yeko ningi sa Zahir. Kade mama e. Bandeko. Tanyo soyo, buluka garos, gros moli, soka kende wapi, soka zalaka wapi, achakata sine de vite, nzoka gros moli, ye, asolo lakana, mama na rieta, Karine Mokonzi, lelo yo gros moli, azongi Kinshasa. Pa zongeli mosala. Mouna, osiye wapi, mouna, osiye wapi, eh, mouna. Akenda batu bako tuna ngayi. Ngabe la tuna ye. Ah, osiye wapi. La baronne. Loto zonisye, na iba tebe wote ala visu bako kamwa. Nga la zo kamwa. Mbenge nani, what is the to, gros moulir, ou vous yebi ya gros moulir, gros moulir, batebe wote kamwa mbala mo. Bonjour, lele tuna. Bonjour, mouna, artiste, meti noa ande nga la mesana kobe nga ye. Merci. Merci. Le spectateur tout au bas vraiment temps. T'es aux 8 ans. Ça fait vraiment longtemps. Ça fait voilà presque 5 ans. Oh, vraiment la Tika Media. Et au Tika Pia et Congo. Et c'est qui Karasiko et Fonazon a tellement sa passion. Mpote, ba papa, ba maman, ba Ndeko. Mpote, ba rando, na ba randonnette. Mpote, ba toyo. Balinga karando, naba oyo balinga karando te. Mbote, ba jeune garçon, naba jeune fille. Mbote, bana mike, naba bébé. Mbote, ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, gros molir azongi. Na kanisangana bino, to lukato yeba azawap. Ngai bien sûr na loba azana France. Na sala émission awa, o eza logique. Na landa ki ba paramètre, nenge mobali nae, tika kibiso. Po mobali nae abala kie na Congo, a mema ki pe ba dokiman na poto, a bandako sala po abali. Pe tango kufa ki, gros molir a bandako lela. Na ambasada France ba rekonetra ki ye, kom mwasi ya mouta kufi. Ba pesa ki ye visa. Alor, tango ba pesi ye visa, ba rekonetre ye, a kufeli mobali, alors, ce qui va reconnaître une ambassade et la kisi na France peut va reconnaître. Le col mobali nae abanda ko sala. Pia bibi mobali nae officiel. Alors, aza héritier ya biloka mobali nae. Ata babala na kikaka mokolo wana. Eza liwa, eza divorcité. Aza pe héritier ya pension ya mobali nae. Po mingia wa baye baka teke, mutu soka zana mwasi, soki yo kufi, ndenge batuba kitenge musala wa, mwasi no akuzwa pension na yo. Tangu yo kufi, ata bafuta ke bambongo mususu. Me bako bakisa likolo mbongo bafuta kaye, bako bakisa pension na yo na likolo. Donc, ce qu'on a 2000 et quelques, on a 3000 et quelques. Voire même, on a 4000, on a été. Alors, il y a un salaire qui analyse le modèle à Bongo. Mais bon, le col a été mis en place, il y a un peu de temps.
Me boyoki lisusu likambo alobi pona makambo etali wana. Vi privé na ye akolobate. Alors, soki gros molir abombeli biso vi privé na ye. Mama YouTube, la Karine Mokonzi la baronne. Azata la makambo mususu ya gros molir akoloba na biso. Menandimi peke. Pourquoi nandimi te? Parce que le col va sur le lac déjà. Car il a l'obacate, même il va pesa nimbote la grosse molly à l'obacate. Alors, vie privée, il y a grosse molly, pas il y a la baronne épée, donc on met la paix ma pour n'en coluca, toi et bayango. Mais bon, bisopé de tikaramakambu, te. Toko lukango na ndenge nyoso. Toko bimisa ye moko gros moli yango. Toko sanzisa ye yango. Soki bongo te, toko tumbo la bazozo. Bazozo bako yoka kanda bako ye labiso. Via gros moli. Pamba te gros moli. Na katia media. Aza deja na bato yo ayoka na kate. Basoro la kate. Ata ya pie bango mbote, bango ba pie mbote te. Neti Gloria Olangi. Donc, to yebi deja, vi privé eko bima, ata bombiango. A part wana, gros molig alobi bien. Azongi na media pona libela tiako koma koko gros mori alobi bien atye mai na monokote o na kosala media titamu na kobala na chiki no to d'abord abala bolingwe kine chiliwa abeta record mwasha bala sans divorce sans bitumba sans que soit gros moli, bravo. Pas à la kinabiso awana poto. Yenaba. Malolo, bazalaki, en tout cas, na contact à bien, relation à bien. Donc, batte belé na poto, ba yeba ki bisika yaza, ba bomba sekele. Bazako respecte volonté na ye. Foko yeba gros moli a voyage kikaka tangu mobali da kufi tangu azwi visa ya France. Alors toko banda ba enquête wana. Yango wana ebongi lokola zongi na media libela. Soka kobimisa vi privé ya lelote na ya lobby abimisa la biso le passé. Surtout, histoire d'amour naye, ndenge sukaki, nabisika zalaki, namakambu basalaki. Posoka bombiago, toko timu na yango, toko sanzisa ye morso. Ah oui, c'est la loi de monde Mokonzi. Awandeto zali, soki ye moko mama YouTube, ako protéger ye. Mais tu as senti ça y est, morceau. A go senti ça. Peko panzana. Na seke, yu tenge, internet te kenda aka abongo. Tu e mo sa yu rezi kaka, il faut y amoro moi deux, et ça la rabongo. Nga o 15 jours, mou tmora fingi nga leki na chaîne na bandu ko imili, nga finga, o 15 jours na leka na répondre parce que na bi internet ekenda ka bongo moto chacun azo sala de lure na ye o ya lingi et puis o ya sepela sala so lobi na nga na age
Média et Zarana HD. Yepena jeli chokuna basaka ensemble tilelo abenga ka jeli show Joel show ambon bon ayibitina ali ka prononcer jeli te po muta prononcer ka jeli bien ezali Roger Ngandu mokileyo ezali penza elengi. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignon so, ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonné ba fa nyoso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour à Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, je suis en train de partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonné ba fa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, Bonjour, je suis Jipekiama, boss de boss.